La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. Nakoleka nanga na chaîne Mabiasa TV. Nakoleka nanga na chaîne Mabiasa TV. La chaîne la plus suivie. La chaîne. Anniversaire nanga kala te ezoya eh. Oh, obenga. Allo? Allô bébé, ça va? Oui, ça va. Boni yo? Malamu chéri. Tobengaka mpo nayeba parce que naza na 4 restaurant awa, nalingi na nazwa mpo na surprise ya anniversaire na yo. Yo olobi nini na mpo na restaurant nini? Papa. Na oyo na oyo natindeli yo na texto wana, parmi 4 mesa 4 restaurant, na mpona nini? Namonaki Ah, bafoto. oponi. Namonaki bafoto otindi ngai ya restaurant mpe te na minute naza epa Mabiya, naolakisa ye modèle ya suki aosala nga. Ntango namoni, okamwisi nga de l'essence nini ke oyebi ke ngai naza mwana, nakoli awa, naokokisa 30 ans. Biso bana Poto tovivaka boye te. Nayebi te mpo oza fraîche, outi kini sika, nayebi te mpo ozosala, ozocomprendre ngai te, ozocomprendre ngai te, ozosala baplaisir na nga mpo meteka. Nayebisaki yo bien ke eza surprise. Yo basurprise ozobengabenganga kaka restaurant nini olingi, ozotia bafoto ya restaurant, osala baninga no quand même okuta bango na mboka bawumeli ongo, oyebisa bango ke fiancé na nga ndenge aza na anniversaire na osala surprise boye ndenge na baresto. Yo soki ozobenga nga surprise, babenga lisusu bongo komo stresse nga quand même, ozobebisa journée na ngai. Yango kaka likambo nyonso kaka mwana Poto, mwana Poto, mwana Poto. Oyo outi Poto sika, outi Poto sika. Sikoyo elobi nini? Sikoyo kalakala wana ofanda na mibu ebele ebele, ofanda na Poto awa, mwana Poto abalaki yo te mpo ou soit olukaki mwana Poto te mpo abala nani? Nga nde sikoyo nasepeli na yo, nalingi nabala yo, nalingi kohonorer yo, nde okomi kaka nyonso mwana Poto, mwana Poto. O bino ye sika. Sikoyo biso bato toye Poto sika oyo, na olinga nabala yo. Sikoyo bakoko na yo ya kalakala wana oyo baya na Poto kala, pourquoi babalako te? Te, parce que ozocomprendre ngai te. Eza surprise. Surprise batunanga motu te ke nasalela o nini. En plus nayebi soki ke biso bana Poto ezalaka boye. Nayebi ke ngai oyo tolingani, outi outa kini sika, osali rien que 8 mois pamba, ngai nakoli ana nde lelo nakokisi 30 ans. Nayebi soki ke biso bana Poto tolingaka boye. Soki osala surprise, batunaka te. Tuna bacamarade oyo okuti bango na mboka oyo, bayebi déjà ndenge biso bana Poto tokola. Soki osala motu surprise, batunaka te. Yo buke kaka restaurant kaka, yo ozwa nga na voiture, toki, ezotunatuna ngai, okoma ostresse nga makasi, okoma ostresse nga makasi. Nyonso mpo oza fraîche mpe eza mpona nini? Ezaka owuti kino yango sika, me ofandi quand même na Poto, ozoyeba quand même baréalité ya Poto quand même. Ah, bino lokola bana Poto, ah, kasi luka mobali ya mwana Poto. Eza question bongo te. Ozobebisela ngai journée, ozobebisela ngai journée anniversaire yango, mposa anniversaire ozosila ngai. Biso lokola touti Poto sika, nga mpe na koluka sikoyo kobala sikoyo moto awuti Poto sika. Sikoyo yo bala moto awuti na Poto mpo nalingi nasala surprise, nalingi nabongisela yo eloko, ozoboya. Okomi kaka yo mpo kokoma kostresser nga. Bon, luka mwana oyo ya Poto, luka bino bana ya bino bana Poto, bobalana. Ngai kuna naza lisusu te. Te, na sens nini ke yo olobi eza surprise? Siko surprise ozobenga nga pourquoi? Ye Poto sika, nga na bala yo lisusu te. Surprise ko ozobengabenga eza surprise, naboyi te. Siko surprise ozobengabenga nga ke restaurant nini namema to ke restaurant nini, otina bafoto eso nde eza so surprise lisusu? Eza kusu nayebisi baninga nango, bakoseka nga. Moto aye sika, nga mpe naluka kaka moto aye sika comme ça nabala yo lisusu te. Yango nayebi so kasi so nayebisi baninga nanga, bakoseka nga. Babake mpona okende olinga mobali awuti Kinshasa kaka lelo lelo, lobi oke olinga mpo ya nini ke yo moto okolinga mpo bakoseka ngai. Nasi na oloba eloko place wana. Ngai mpe baoyo baye sika bakoseka nga. Pourquoi nalingi oyo baye sika te, kaka ya kala? Bokontinue ya bino bato ya kala. Ciao. Eza na sens te. Olobi nini? Allo? E nga naza nakoli na Poto awa, nde so tofita baanniversaire na biso eza ndenge moko te na bato ya Kinshasa. Il faut osala nga surprise, nayebi te. Otuna nga ke restaurant, restaurant, restaurant nini? So okata phone, kata na yo phone. Mboka tie moko bouti kini kaka sika, lobi lobi ya.